Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakuza la Congolais, tous à la fière, Yakuza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso. Voilà. Bonjour, Salut, bonjour, salut, bonjour, salut, bonsoir, salut, salut. bonjour, bonsoir. Shalom, shalom, shalom. Mon pépé, ou excusez. Mon pépé, voilà. Bonjour, bonsoir. Et dépendre quand na air boko yamba vidéo na biso na bandako na bino na ba poste téléviseur na bino. Eza nga wa bino BBC Mpoi TV. C'est-à-dire famille Libota, shalom, shalom, shalom. Le Bichalov, on est ensemble, bah bonjour, bah bonsoir. Ici que les hommes bino partout dans le monde. Alors, bokota, bokota nanu tosolola la grande famille, bokota tosolola, bokota nanu tosolola. Bokota tosolola parce que makambo ezali, makambo ezali. Nalobaki na koya na ba après-midi. Vu que non, makambo yango ekotaki depuis hier. Bato mosusu babi mama DBC o D O, o intervenir te ndenge nini, et voilà quoi. Bato mosusu bazelaka intervention ya mama BBC et puis voilà. Yango nasengi bandeko boyeme bopartage, boyeme nanu bopartage, comme ça tosolola, boyeme bopartage, ekosala bien. Ndeko mwasi to mobali, papa to mama, soki eza mbala liboso vraiment mama BBC akoassure yo ou encore akosenga yo vraiment zwa kiti vraiment vanda, kanga déjà place na yo parce que tu ne seras jamais dessus awa et pas mama BBC Mpoi TV. Alors merci na bandeko nyonso bakomelaka biso. Merci na bao babengaka biso, nazomona ba mama Alphonsine, ba mama Naomi, ba mama Mélanie, donc ba papa Jacques, vous êtes nombreux, nombreux vraiment, ba mbote na bino, ba gros bisous esika boza. Alors boza vraiment ebele, ba msuku tupe balinga te na tanga ba kombo na bango vraiment. Merci pour na soutien na bino. Voilà. Famille Libota, toza na film na biso o tozo silisa ngo lelo, fort possible oui parce que affiche mususu déjà ebimi. Boyebi déjà toyebi programme ya Bellevue Télévision ndenge etambolaka. Alors, avant na kotala na lisolo na ngai, je crois botu na mama BBC boyebi déjà, bomoni wana Gatsby, bomoni Linda, bomoni na mama Kulutu na biso Léa Ndaya. Alors, avant na kotala na lisolo yango, toza na film na biso oyo tokosisa yango lelo na Bellevue Télévision na titre ya innocent ou coupable. Et parlant de tokoyeba banani baza ba coupable, banani baza ba innocent, tokoyeba yango lelo et kozala clôture ya film na biso. Avant pe to clôturer film yango, tika ete na féliciter Poutine nanu parce que totali film tosepeli. Totikalaki tozalaki na ba suspe-, na, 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 tozalaki nanu, tozo, tozo comprendre te lisolo yango eza ndenge nini, problème yango eza ndenge nini, ti a définir titre na ye kitoko oyo ezalaki innocent ou coupable, oyo eza innocent coupable ou coupable. Alors merci na Poutine, Nzambe akoba toujours na kobatela, Nzambe akoba toujours na koinspirer. Merci na ba acteur, ba comédien, ba artiste nyonso oyo ba accompagner déjà vision oyo ya film ya innocent ou coupable. Merci, merci na bino nyonso parce que sans vous pe Poutine osa musala te. Yango wana naloba toujours que non, Poutine a toujours besoin ya ba, ya ba acteur, ya ba comédien. Lorsque bato bayaka koloba que non Poutine boye, boye, yango nayaka kotelemela yango avec force. Ya que non, Poutine azo reconnaître que non, le temps oyo azo koma film, aza na besoin ya ba artiste. Alors aza na temps ya kobebana na ba artiste te, aza na temps ya koluka ba problème na ba artiste te. Oyo ye moko ayebi que non, c'est l'union qui fait la force. Ba film azo koma wana ako jouer yango ye moko te. Na interpellaka toujours bato oyo bozala wana kaka na kombo ya Poutine soi-disant abebisi théâtre, akangi ba artiste. Non. Alors film na biso ezosila lelo, la grande famille tosi tozala ebele wana na 12e épisode na biso. Tozobeta lisusu c'était, je sais que non. eh, bacommunicateur, bandeko mosusu, peut-être na ye moko, peut-être Poutine en passant akoki mpe koleka na BBC Mpoi TV. Mama, bakisela biso ba aire ya making of, please, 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 please. Awa kutu tokomona lelo na 12e épisode ndenge obatamaki na se ya mesa, na se ya armoire. Likambo yango nini oyo okende kose retrouver kuna na se ya mesa? Sikoyo bino ntango bobandaki kojouer wana, je crois que no bokweyaki na se na koseka. Biso mpe toza na besoin ya kotala making of ya ntango ozobatama na mesa wana, ntango ozokɔta na se ya mesa wana. Toza na besoin ya komona mpenza, biso mpe toseka na, ba, na nani, na tribunal. Toza mpe na besoin ya koseka oyo nyonso elekaki na tribunal, parce que na tribunal c'était wow. Kote oyo bajuge bazoloba, kote oyo baavocat bazointervenir, kote oyo mpe Marina la bamama Milo mpe bazoloba chuchuchuchu, mpo likambo esi eyeli bango ndongo kuna, bazoyeba te. Alors tokosenga mpe making of, bobakisela biso baminiti. Pardon, pardon, toseka ka nde bino bosekaka ere botournaka. Nous autres aussi, on a besoin ya koseka. E bandeko, bolimbisa so boyoka mopepe, eh? Partout na kokima mopepe oyo bokoyoka kaka. I don't know why yango esali mpe connexion kutu kilo. Voilà, la grande famille, nakangi na clôture. Tomoni déjà affiche mosusu ekoti ya na titre ya My Brother. My Brother na français, c'est mon frère. Na kati ya affiche wana, namoni papa Alain na kati, namoni papa Serge na kati, namoni Karine ya Mado na kati. Et vous là oyo boza kaka wana, bolinga kobebisa théâtre, boza kaka koloba ke non, oh, oh, Poutine. Siko ndenge bolati papa Serge, papa Alain, ndenge bolati papa Alain wana, eza kobebisa théâtre te. Nga na bandaka awa ozongisa bino. Alors na fiche na biso oyo tokotala, tokobanda, je crois, si pas dimanche, tokoki obanda yango lundi, parce que lobi ekozala déjà making of. Ntango mosusu samedi batieli biso nani, teaser na présentation ya baartiste oyo bakojoue na film na biso ya My Brother. And lundi to dimanche peut-être, si tout va bien, bakotiela biso film na biso ya My Brother, parce que toyebi ke non, na Bellevue Télévision tozalaka na nzala te, tolalaka na nzala te, tozalaka toujours na bilei. Bilei na biso mpe ezalaka bio. Lorsque balobi My Brother, balobi mon frère, likambo yango nini yango na mon frère? Awa namoni déjà na affiche papa Serge na nani na Poutine kuna. C'est-à-dire que no, papa Serge akozala brother, akozala nani, ndeko ya mobali ya Poutine. Toyebi te. Mama BBC alobi ayebi na ye eloko te. Ndeko mosusu alobi mama BBC, façon expliquaka bafilm, c'est comme si ntango batournaka ozalaka. Ngai na bino toyebi te. C'est-à-dire que non, tozala toujours scotché na Bellevue Télévision mpona koke kotala lisusu film kitoko oyo bakomeli biso déjà na titre ya My Brother, mon frère. Ton frère wana kosala yo nini? Brother kosala nini? Ye likambo yango, yango wana oyo il faut toke kodécouvrir. Voilà, la grande famille, je vous aime, je vous aime franchement. Alors tokota no na lisolo na biso. Likambo yango nini yango batie mama kulutu Leya? Voilà, bolimbisa la grande famille, appel moko nde ekotaki. Voilà, ka nde na bandaki koloba, affiche ya sika déjà ekoti. Tomoni papa Alain. Papa Alain aza na kati ya affiche wana. Tomoni Poutine aza, tomoni bandeko mosusu oyo baza, oyo bakoaccompagne vision ou encore écriture oyo Poutine auti lisusu kokomela biso, film ya sika na titre ya My Brother, oyo eza mon frère. Voilà. Po sans plus tarder, la grande famille, bo aimer, bo partager, comme ça nakota na lisolo na nga oyo namemeli bino lelo. La grande famille, nalobaka toujours que non, lorsque biso toyaka, toyaka kodétruire bato te. Neti nga personnellement, nalobaka toujours na nga, nalobaka toujours que non, objectif na biso eza ya kotelemela baantivaleur. Et peut-être kaka ndenge bolandaka biso, eza moto mosusu akocomprendre lisolo te, akocomprendre likambo te, mais mama BBC aye koéclaircir yango ya omoni mpe ke non, moto acomprendre likambo. Eza bato bakoki te, bato basupporte te ya komona Linda pembeni ya Poutine, pembeni ya peut-être Dinana, je peux aussi dire Gatsby pembeni ya Poutine. Les abakwiti basepeli te. Basupporte yango te. Maintenant, moi, nakosolola, nakosolola pour ne pas peut-être kozwa émission ya mutu oyo asalaki, alobi, natia yango na chaîne na ngai, naomona yango eza neti eza, donc naosala ndenge naofula ye. Mais je vais la répondre parce que je sais que non, alandaka Mama BBC, parce que toyebi Mama BBC moko boye ya Afrique du Sud. Voilà. Moi, j'aime bien lorsque tosala baanalyse, tosalaka baanalyse lorsque tosala basortie médiatique na biso, connaissez un peu ya ko lorsque tozobima, tozala nanu un na biso moko, tozala na réflexion ya bien. Nous devons d'abord comprendre. Eza kaka esengo te, obimi e balobi ke non, Leya Ndaya moto amemaki Gatsby na Linda pembeni ya nani, ya Poutine. Moi, je trouve ça vraiment drôle et bête. Je m'excuse, mais nako s'expliquer. Nga kutu nakanisaki ke non, basali semblant ou encore bango, bango na bango basololi ya koloba ke non, tofula bana wana te, base retrouver lelo oyo peut-être pembeni ya Poutine, tofula bango te na bavideo na ba, na ba, na ba, na ba bazosala et voilà, sur TikTok et voilà. Mpo na nga, na raisonnaki ke non, basololi bongo. Mais dommage, dommage, bakoki te. Mpo na bango, Leya Ndaya amemi bango epa Poutine. Soki nga Mama BBC na koloba ke non, Leya asali mabe, na okosa. Soki mpe eza Leya moto amemaki bango epa Poutine, mabe eza pi? Tosolola ya oui, tosolola, tosolola. Peut-être yo kobima, Leya amemaki bato kuna, tu veux aggraver la situation. Ondi omoni likambo yango eza grave, eza grave te, ta normal koto boboyi bango. Vous avez pas pu peut-être ya koréfléchir, ya koloba ke non, bana bapesaki bino temps, bavandaki, basilamaki, peut-être boki obongisa. Bozalaki na raisonnement, nalobaka yango toujours, bozalaki na temps ya koréfléchir te, ya koloba ke non, mpo mokili eseka biso te, pour encore mpo te peut-être ke non, bana oyo lobi base retrouver peut-être na Belar Télévision, base retrouver peut-être epa Dinana, base retrouver na bachaîne oyo bino botielaka bango mondelo. Bolingi boyeba eloko wana na mutu na bino ya koloba ke non, awa tootya bana oyo kale, toyebi ke non, topekisa bango baniata na bachaîne moko boye. Est ce que bozwaki temps ya koréfléchir na eloko wana? Moi, je trouve que ou encore je pense que non, soki lorsque problème, parce que place nyonso bato bavandaka, baproblème ezangaka te. Bozalaki bato moko boye ya koréfléchir, ya koloba ke non, tobongisa na bana oyo, mpo lobi soki toboyi bango, tos'attendre ya koloba ke non, bana na bakokende na bachaîne wana. Soki bomonaki yango ke non, ekomela bino motema mpasi ya komona bana wana na bachaîne mosusu oyo bino bosatandaki te. Bomoni, ntango ngai nalobaka ke non, parfois dans la vie, avant ya kozwa décision, il faut beaucoup ou encore il faut encore réfléchir mingi mpo ozwa décision. E nasesaka koloba ngo te, ya koloba ke non, bana oyo bazwaki temps, nakoki oloba ata ba 8 mois, 9 mois, voire même ata une année, bana babanda esu kojouer kuna te. Et il y avait personne atiaki bango ka, il y avait personne atiaki bango ka. Soki Poutine, ndenge bozwaka Poutine, ye nde démon, eh, ya koloba ke non, eh, amoni déjà bana na baza déjà, eh, 2 jours kaka déjà totimbi déjà bana na baojouer lisusu te. Bino bokanisi nani, Belvi ayebaki te ke non, bana na bazojouer lisusu te? De bouche à l'oreille, fort possible ayebaki. Bomonaki ye ke non, abengaki bana mpona koyokisa peut-être nani, mama Loketo pasi? Non, abenga bango te, parce que aseka aza nanu un na problème na bana yango te. De akoki mpe kobenga mbala moko kaka te ke non, boya awa, parce que baboyi bino kuna. Non, espace soki epesameli, epesameli. Espace soki epesameli te, epesameli te. Parce que vous, lorsque bozwa koinformer biso ya koloba ke non, bato bamemaki peut-être baGatsby pembeni ya Poutine eza Leya, où est le mal? Tosolola pembe, où est le mal? Parce que mutu abongaka na nsima, mutu afongolaka mutu nzela. Où est le mal mpo bobima, boya komona, bozwa Leya, botya ye wana? C'était quoi votre idée na nsima ya pensée na bino wana? C'était quoi baidée na bino, bapensée na bino ezalaki nini? Neti nga ka nde boye koinformer biso ya koloba ke non, mama kulutu Leya nde moto amemaki Gatsby, ou encore voir même kaka soki eza lisusu nani, Davina te. Mpo nga nayokaki ke non, c'est Davina oyo amemaki nani nani, seki Linda epa nani, epa Poutine. Mais laissez-moi vous informer, encore vous dire vrai. ya koloba ke non, soki mpe eza mama kulutu Leya nde moto azwaki Gatsby amemi ye epai ya Poutine, mabe eza te. Pour votre information, ngai na place na bino, neti ngai mama BBC, na olobela yango te, na osalela yango analyse te, na kosilama. Mpo na nini na kosilama? Parce que un, bana na bazali susu na mama bino te. Ndenge bazali susu na mama na bino te, sikoyo bino mayele na bino ezalaki nini? Ndenge bazali susu na mama bino te, mama, mama, mama loketo te, sikoyo bango boza na bango lisusu te, bavanda basilama, baniata baplace oyo bino bozalaki na bango besoin baniata te. Donc ndenge nani mwana oyo mpe Linda oyo a se retrouvaki na, na nani na, na Lubumbashi, bino bobetaki yango maboko, bobi eh, tosilisi ye bien. C'était ça bolingaki eh? To réfléchir la grande famille, to réfléchir. Soki Leya mutu amemi façon mpe bazoloba eh, Leya mama kulutu Leya soki atunaki Gatsby ozwe lisusu kuna te, o boye boye boye, eh, ye azalaka bongo, ayeba kovanda na bato te. Yaka na memo epa Poutine. Où est le mal? Où est le mal? Ntango amemi ye mpe epa Poutine yango, ye mwana yango afinga Poutine, ye bana yango bafinga Poutine ya koloba soki mpe ndenge nini, ndenge bino bobandaki kofinga ebutu lokola moi, bafinga te. La grande famille, boyeme bopartage awa na koloba. Bomoni dossier oyo eza dossier moko ya, ya réflexion. Mama Leya asali nini? Mama kulutu Leya asali nini? Babimi baye koinforme bato keno mama kulutu Leya na memi baGatsby epa Poutine. Mama Leya mpe ajouaka mpe lisusu epa mama loketo te. Siko problème nini yango? Soki Leya déjà asololaka na Gatsby, asololaka peut-être mpe na Linda. Abi te, yaka kote oyo. Bomoni yango motema mabe ndeni boye bobandi kolobela mama kulutu Leya. Eh, Leya bosalaka groupe moko boye boye boye, yo ozongaka e boye, mataki ekitaki, soki bato ba, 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 soki esimbi te bato bakabwanaka. Mais bozwa yango parce que bopesi exemple wana ya koloba ke non, lorsque bazalaki na, na, na Sila esimbi te bato bakabwani. Mais bozwa yango mpe boteka, bozwa yango mpe facile ou encore boteka bo, donc bozwa yango easy ya ke non, Gatsby mpe esimbi na mama ya bino te, il doit faire son chemin ailleurs. Ou encore eza kaka kozanga matière. Mpo nga na ngambu na bino nakoka kovanda yango te. Tozwa kaka supposons ke no lisolo na nde eza, tomonaki awa Kabasele abimaki awa ti, tomonaki Kabasele bwaka na mai. Est-ce que biso bamosusu awa toyaki tolobi eh, moto aintoxiqué Kabasele eza motu tel? Neme nabandi liboma ti, nabandi liboma mpo ye moko nanu ntango akei eza nano na bapropre volonté na ye moko mpe il était partant ke déjà. Siko ngai nakoya kovanda awa nabanda koloba ke no mutu tel nde mutu abengisaki peut-être nani Kabasele, abengi Kabasele, ayebisi Kabasele boye. Nabandi liboma, nabandi franchement, nabandi liboma. Soki Leya mpe abengi Gatsby, Gatsby e yaka epa Poutine, où est le mal? Bolingaki koyoka mabe peut-être que non, Gatsby aza kote oyo, ndenge bino bozalaki bosi botieli bango bakale, bosi botie bango na prison, akimi moke ake kuna ka ndenge ke no toyoki bainforme biso ke no Gatsby na mama bino babebanaki te. C'est juste parce que Gatsby bakutanaki na Poutine soki na banque, mama Telesi soki afilmaki ye, soki akangaki bango photo ye, azwi atindeli mpe mbala moko mama bino, mama loketo. C'est par là mpe azwa décision ya kopusa Gatsby mosika. C'est pas une bonne femme celle-là. Esopi nanu ye soki réellement eza histoire vraie que non, mama loketo bakabwana na Gatsby parce que Gatsby bakutanaki na Poutine na banque, mama Telesi amoni bango, azwi photo ake atindeli eh, c'est qui la, la dame na, atindeli mama loketo e mama loketo akangi yango kanda. Elakisi déjà que non, aza sans esprit. Elakisi ke non, lorsque azalaki na bana pembeni, abandaki kopesa bana éducation te, sauf que non, abandaki kointoxiquer bato bana na babêtise mosusu oyo bana mpe bazalaka souple. Mpo soki bakɔtaka mpe na bêtise lokola nani oyo oyo oyo, soki mbele mbele, soki mbembele, soki mishu aosala, akomona yango lelo te, plus tard nde akomona. Mbembele wana plus tard nde akomona yango. Soki mama kulutu Lea azwi Gatsby amemi ye epa Bellevue, mabe eza wapi? Atrahir bino te? Ntango mama bino abwakisaki ye soit disant que no bamonaki ye na Poutine na banque, soki ngai neti Gatsby, ngai leki, ngai mwana, mais non, c'est nakoloba que non, mama oyo aza bien te. Yango bozomona bolingaki que no bana wana bazala, donc basila, donc bazala lisusu na ba film te. Linda nde akokaki te, ase retrouvaki na Lubumbashi. Dieu merci, elle est de retour. Gatsby azalaki toujours na bakini wana likolo na yango lokuta na bino. Oyo akanisaka Gatsby akosila waya. Bota siko niveau. Siko nzembo oyo tango ebimi, ebimaki lobi avant, avant ba 15 heures. Bozaki batu moko te ya kobima na pokwa boye koloba ke non, mama kulutu Lea nde azwaki Gatsby amemi ye epai ya nani, epai ya Poutine. Automatiquement toko comprendre ya koloba ke non, bino bobandaki kolinga bana oyo, bobandaki koluka konuire bana. Bobandaki koluka bosilisa bana. Na nzembo ya Gatsby, ça dit tout. Lorsque ayembi ke no lokuta monene, lokuta monene, oyo akanisaka Gatsby akosila waya, bozalaki na souci ya kosilisa bango. Mais ye ayembi déjà nzembo wana. Tango ayembi yango, ayembi yango na ignorance te. Ayembi yango parce que ayebi, azomona pe azoyoka oyo ezoleka. Parce que tango yo bimi ya koloba ke non, Léa moto azwaki ye, amema ye, amemi ye pa nini. Donc il fallait pas Léa amema ye. Nde eloko yango ya ke Gatsby azoyemba ke non, lokuta na bino. Donc il fallait pas Léa amema ye. Nga na oloba ata Léa nde amemaki ye. Ezala ya solo, ezala ya lokuta. Où est le mal? C'est ça mon problème. Où est le mal? Siko na nzembo oyo Gatsby ayembi ya lokuta na bino, bokanisaki ya kosila waya na bino. Na ndenge bobimi, vous venez informer aux gens soit disant que non, Léa moto azwa Gatsby amemi ye pa Poutine. Donc souci na bino, il fallait même pas ba mema Gatsby pe akom azala pembeni ya Poutine. Mais yango wana ayembeli bino pe lokuta monene ti. Parfois dans la vie il faut réfléchir. Avant kosalaka ba sortie médiatique ou moi ba bengi yo kaka ba bi Léa asalaki boye yo ibimi sans pour yango na loba ke no ba youtubeurs ebele toza awawa, vous avez un problème ya réflexion. Eza parce que kaka YouTube, eh, eza on dirait wenze mutu nyonso akokota et voilà, aye, aye na ye na produit na ye, aye na ye na nini na élément na ye, aye ateki, olobi n'importe quoi, c'est ça le marché. Soki ngai ndeko mwasi oyo abimi, bao babimi wana bazoya bazwi mpenza nani Léa batie na miniature ke non, Léa moto azwaki bana oyo amemi bango epa nani. Ngai nakosalela yango te, vu ke non Gatsby abimaki déjà, abwaki déjà bordure, abetaki déjà bordure ya koloba ke non, bino bokanisaki ya kokufa. Parce que nde ezalaki plan na bino. Ole bosila mata na eloko wana, botala kaka Gatsby na kimia, vous venez encore informer aux gens que non, Gatsby moto amemaki ye kuna c'est Léa. Esopi bino, ebambi bino, franchement la grande famille. Franchement. C'est-à-dire que non, ndenge ba memi ye pa Poutine kuna, bino bomoni mbala moko que non, éclaireur, bomoni mbala moko étoile ya mwana ebongi, bino bobandeki kolinga ko nuire yango, bolingi bo éteindre yango. Et ça prouve que non, boyebi grandeur à Bellevue, boyebi power na ye. Po bobangi, bokoki te bovandi kimia. Est-ce que Gatsby aza na problème na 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 Bellard? Mais non, aza na problème te. Bandeko basi, lorsque tozosala ba analyse, tozosala ba émission na biso, eh, tozwaka temps, tobimaka lokola ba ngulungulu te. Tobimaka lokola ba ngulungulu te. Naopesa bino exemple moke, nayebisaki bino ke non, naza na matière ya nani, ya c'est qui le monsieur ici, eh, Sherika. Tomonaki makambo ebimaki ya Sherika. Tomoni penza, eh, bato ya poto bakotelaki Sherika. Mais nga nazwi matière ya Sherika. Nakoti na setting, natali ba paramètres nde makambo yango ezokende sur les réseaux sociaux. Na matière oyo naza nango, soki nalobi naya kobimisa, na obebisa. Na obebisa nde nini? Ntango mosusu mpe na kofingisa Poutine. Esopa eza propre te. Natali ndenge nakoki okotela nango, namoni espace te. Je me suis dit, navandi kimia na bino, nakoki oloba yango te. Yango nao faire réfléchir bino ntango bobimi boye koinforme bato ke non, Leya moto amemi mwana wana kuna mpo na bino, il fallait pas ata mwana wana anyata kuna. Sikoyo soki Leya amemi ye, mabe eza wapi? Mabe eza wapi? La grande famille, beau aimer, beau partager, s'il vous plaît. Aimer, partager, aimer, partager, et ça vraiment biso bien makasi. Beau aimer, beau partager, bandeko. Oh mon Dieu. C'est grave, hein, la grande famille. Na mataki na kitamuke. Bato bango moko babimi baye kolakisa motema mabe ya keno, il fallait pas Gatsby akende kuna. C'est-à-dire Gatsby miyebela déjà na minute omoni place oza wana, bato ebele balukaka baya wana pembeni ya Poutine. Bango bazalaki na souhait wana te keno yo un jour oza pembeni ya Poutine. Ta ndenge bazangi ata moyen ko se ressaisir ya koloba ke non, tosala ata semblant. Basali effort nyonso mpona koya koinforme bato ke non, moto amemi Gatsby kuna, moto amemi bana oyo, bozwa kopointe bato oyo bamemi bango pembeni ya Bellevue. Est-ce que ça de sens? Bino bobandaki kozela nini mpona bana oyo? Yango nayebisa bino ke non, babetaki deja maboko. Bomoni kaka ndenge Linda akendaki wana, boyoki mpe lobi après lobi kuna ke non, Linda akufi na Lubumbashi wana. Mpo nini elekelaki ye? Akimi kini, ake kose retrouver na Lubumbashi. Na Lubumbashi wana mpe bakotika ye te. Omoni, ose retrouver na Lubumbashi, yo nanu tosilisi yo te, tokosilisa yo, tokosilisa yo. Susi susi ezoronge mwana. Lobi boyoki kaka keno mwana akufi. Bato mosusu bakufaka boye ti. Bomona la sorcellerie, bomona motema mabe, et puis bokoya bokoloba keno Poutine abebisi théâtre. Par rapport à quoi? Tango bozwa koinforme bato keno Gatsby nani Leya azwi mwana wana amemi ye pembeni ya Poutine, bino bobandaki kozela nini mpo na mwana wana? Wana bino boboma théâtre te, eh? Parce que Leya ye ayebi asololaka na mwana wana. Mwana ngani aza respect, mwana bato aza mayele. Ah ah, papa zela ya nakoselo dossier awa. Soki mpe eza bongo, naye koconfirme yango te, mais mpo na ngai ate eza bongo, ate eza bongo te. Où est le mal? Où est le mal? Je crois que non, la grande famille bozo comprendre maman BBC place aza. Eza likambo ya condamnation. Eza likambo ya condamnation te. Noki ovanda pe kaka boye na vandi awawa. E kop moko boye nga nayebi na nga te, mutu kaka nde abengi. Ah, kuna esimba te. Ah, koto ekosimba. Yaka tokende koto ekosimba. Ta normal. Ta normal. Neti ata soki eza bongo, Gatsby kutu akopesa Nzambe ne merci, parce que Nzambe atouche ata grande sœur na ye Léa, apusa ye pembeni ya Poutine oyo ezalaka rêve ya mutu nyonso. Donc bon, moni déjà que non, Gatsby vie ebongi. Gatsby pembeni ya Poutine vie ebongi. Bon, moni ndenge bozala ba limitation. Muchopi abimi, eh? Abimi, abimi alobi ba biloko moko boye. Moi personnellement, nayoki motema pasi. Mais j'ai compris ya koloba ke non, makambo wana nde réalité yango ya mokili. Nde réalité yango ya mokili. Okokima koto oyo, okanisi ke non, koto ozokima nde kozala bien. Peut-être nde kozala sous plus pire. Abatami na ye, mais bazobundisa butu lokola moi. A créer eloko na ye, bazobundisa butu lokola moi. Okima, o, ata okimi na église, kuna nde okende kokuta yango ya koleka. Ya koleka yo moko olobi ke non, naza ata mopagano, ke non, na mibenga chrétien. Okuta oke mpenza na église boye, okuti mpenza oyo aza mpenza mondimi mpenza, avanda na église wana ata 10 ans, 15 ans. Ayambo peut-être na porte. Peut-être na lobi okozonga esu te, hein? Peut-être na lobi ozonga esu te, hein? C'est-à-dire yango wana naloba toujours que nous, nous devons toujours kaka se protéger biso moko, yebaka ndenge ya kotambola. Soki okomi place moko omoni hypocrisie, yebaka ndenge ya komibatela place ya bato ya bongo. C'est tout. Nde secret oyo nga na mona siko. Place oyebi ke no eza place ya kokoma te, ya koniata te, kokende te. Ou encore soki esali ke non, circonstance moko boye se retrouver na milieu moko boye ya bato boye boye boye. Tu te tais. La grande famille, bo aimer, bo partager s'il vous plaît. Bino bokanisi te ntongo bokoya koinforme bato e eh, Lea moto amemi ye kuna tokozwa Lea tobandi oloba oza mwana mabe par rapport à quoi? Mais non, par rapport à quoi? Mais non, mwana ntango azalaki kuna bayebisaki kuna yo kokonyata te, siko aza lisusu na bino te, pourquoi pas anyata kuna place oyo bobandaki koboya akende? Botrouve yango drôle, botrouve yango louche ndenge nini ya koya koinforme bato Leya, Leya yango Sila asala yo nini? Siko biso mpe tokotuna yango Sila osala Leya nini? How many eh, soki nake lisusu na anglais, combien de personnes oyo oh, mama bino mama loketo abebana na bango lelo ntango bobimi boye koloba ke non Leya Sila asala yo nini eh, ozwi bana wana eh, ntango obengi Gatsby, Gatsby ojoue lisusu kuna te eh, boye boye Gatsby aexplike yo eh, ye azalaka kaka bongo, ayebaka kofanda na bato te, yaka koto oyo. Siko ntango bayebisi bino ke non Leya alobaki ke non ayebaka kofanda na bato te, si bokende epa mama bino botuna likambo yango nini yo oyebaka kofanda na bato te, kaka batete batete lelo okomi na rando na bana mike Linda na na Gatsby, bomona yango normal? La grande famille, bo aimer, bo partager. Aimez, partagez s'il vous plaît. Bo aimer, bo partager. Na ba message ezokota ebele ebele awa. Faut na delete yango po e ebloquer nga pe phone te ba message soki eleki ebele. Bo comprendre la grande famille? Naloba toujours que non numéro na biso eza wana. Numéro na biso eza wana. Bao baza na besoin kobenga peut-être mpona conseil, peut-être mpona eloko mosusu, mama BBC, voilà voilà voilà. Numéro na biso eza wana. Boki toutefois kaka kobenga. Monaki bato ebele mpe mosusu bazobenga nga mpona kotuna nga makambo ya bapolo. Makambo ya bapolo bokoki kaka kobenga bato ya Kin. Soki oza numéro ya bato ya Kin te, obengi mama BBC na remettre yo numéro ya bato ya Kin soki oza na besoin ya polo. Soki oza na vraiment na besoin ya polo oyo il faut kosalela yango challenge. Oza na besoin ya polo ya Poutine na chapeau eza nango, ba oyo baza nango besoin, ba oyo baza na ba numéro ya bato ya Kin, bobengi ba tonton Mundir ba baza wana, ou encore soki oza na besoin ya kolekela epa mama BBC, obengi na remettre yo numéro sans problème. Ba oyo pe baza na ville na nga, namonaki au moins 2 3 personnes babengi nga na ville na nga. Vous pouvez aussi kaka kocontacter nga ya kotuna nga mama BBC tosala ndenge nini mpona polo. Ba polo eza vraiment disponible na Kin wana. Et voilà, nazwi ba message ya bato ebele, bato mosusu mpe nasi na remettre bango numéro. Je crois baza mpe en contact déjà na Mundirba. Voilà quoi. Famille libota ya sur sur. Soki oza mpenza famille libota, okoki orate polo wana te. Faut ozala vraiment na polo ya elongi ya Poutine. Eh, po ba biso ba mama BBC ntango tokolata yango. Mama BBC olataki boye lokola kaka Poutine, eh, mama BBC obongo. Eh, ntango na kolata polo na nga, natie pe na kepi na nga, eh, nga wana boyoka motema pasi te. Déjà na signaler bino polo, po boza na besoin ya polo, bobenga Mundirba. Soki oza na numéro ya Mundirba te, contacter nga, je vais te remettre son numéro. Okota ne en contact. Eza te keno botindela mama BBC mbongo. Non, nakotindo ka mbala moko epa tonton Mundirba, osololi e boyebi ne bosala na ba transfert e akotindelo polo na yo. OK. Ya, parce que nazwi pe bato ebele bazotuna polo, kepi tosala ndenge nini. Alors c'est au moins ça. Aimez, partager la grande famille. Bo aimer, bo partager. C'est grave, hein. Mokili yango ndenge ezokende, mais non, laisse tomber. Laisse tomber. Famille libota boza na ba caprice moko bino. Nasali video moko awa kaka ya garçon oyo babomaki na Lubumbashi oyo oyo na kobeta. Botali ata te. Vous avez fait la sourde oreille, bosali on dirait bomoni te bino. Kasi oyo naye na kombo Poutine nde bino wana mbangu. Bino boza gentil te hein. Boza vraiment gentil te. Alors, c'est au moins ça. Vous aimez vous partager la grande famille. Vous aimez vous partager. Mokili eza na makambo ya Nzambe ntango aboyaka abayaka Nzambe abaya ntango akela moto eh, abaya siko ngai natunaka Nzambe ntango abayaka wana ye moto akelaka deja moto ayebaka te bizaleli ya moto yango nde place elekela nga parce que la parole de Dieu ezoyebisa biso ke non Nzambe abayaka lorsque akelaka moto siko ngai nazotuna ntango ye moko azokela moto ayebaki bizaleli oyo ekozala na kati ya moto te Po ye aza nzambe ayebi ye nde mokeli ye nde akeli mutu eh pardon mbadi pardon être humain être humain mais non mais non mais non mais non hey hey non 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 Mama Leya yango sila asala yo nini asala yo nini c'est-à-dire que non Leya mama kulutu nde Leya atrahir mama Sila uka atrahir mama Loketo ya komema Gatsby pembeni ya Poutine me ye mpe Leya azali su pembeni ya mama bino te ti est-ce que bo se rendraka compte na temps temps oyo bana oyo bazwaki mpo lelo babima ndenge babimi boye moi je dis ça eh, la grande famille bana oyo bazwi bazwi ngenge bazwi ngenge kaka juste pembeni ya Poutine eh. Nautaki kutu kosala nani émission moko boye na, na, ba, na avant, avant 12 heures nalobaki yango soki botali na, na tableau ya, ya, ya nani ya, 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 ya nani ya Divina ex Linda bokoyoka ke non bokomona ke non Bellevue alakisi biso eloko mosusu ya sika na kati ya Poutine na kati ya nani na kati ya nani ya Divina Bellevue a exposé li, a, a exposé Divina Linda wana donc na niveau moko boye oyo tobandaki ko s'attendre te naomona kaka ndenge bango moko bazolobaloba kuna soki titre ya filme na bango eza nini moi je sais pas trop oyo soit disant mama, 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 mama loketo aza vrai sitoshi kuna nayebi te natali te parce que nakotaka te naoyoka mpe somo te ya koloba ke non ou bien kobanga moto ya koloba ke non nakota kande naoyoka eh, en passant ke aza mama na sitoche na filme wana siko bobenda bilili Sinti, nani, nani linda mpe alingi aza sitoche na filme wana soki azalaka wana kisitoche nde makambo epa na ye Donc elle est plus douée na eloko wana. Elle est plus douée na kisitoche, elle est plus douée na kikuluna. Après bokoya bobengi ye pomba. Kipomba wana na kikuluna. Kipomba wana na kisitoche. Ya mwasi penza boye ya maturité. Ya mwasi penza oyo aza na, ba, na, na banani azalaka nango te. Iyo. Pa biso ba mususu tozo apprendre ata ya koloba ke non mama na biso azalaka nde na ba tendresse soki ozala na tendresse te apprendre te ata epa Poutine apprendre ke non il faut ozala tendre bongo te hey, shilo siko bino botala mama moko boye kuluna mama moko sitoche bino mpe lobi bokoma ba sitoche botaka ndenge balingi babebisa Linda Poutine aye kobimisa aye kobimisa mai moko boye oyo peut-être na Linda ye moko mpe ayebaki te Nakosi? Eh, biso nyonso soki tozala bato ya batendresse te mama biso aza moto ya batendresse tosala ndeni eh, biso mpe tokóma batendre eh, mama biso alobaka malembe avec beaucoup d'amour avec beaucoup de patience nous devons aussi apprendre, apprendre ça eh. Siko bino mama bino kaka kisitoche kaka kisitoche wana siko ozotransfere nini na kati ya bato kisitoche ti nzambe na mawa Bellevue télévision bokoyoka ga. Bo comprendre? Eh, neti biso ba mama BBC eh, moka nde tomataka mataka eh, mama biso azala moto ya tendresse eh, sana kita na moke eh, mama biso alobaka ke non mm -mm, agitation ezala bien te agitation alors ba agitation wana tozo gérer gérer yango mpo ani mpo ama asali théâtre aza sitoche ah! yawe ah! pardon ere oyo kisitoche ah! Eh, elobi ata ye moko mwana oyo maria ntumba alobi ke no ngai naza mwana mikonga donc bwana na baza na balangage mais lefe kaka nzambe asali ye grâce bamilie oyo akomi nango aogere aoboya kisitoche aoboya aotya sikoyo kimwana ville c'est ça ere oyo bobanda ya kolakisa bato kisitoche mais non bana yango baouta na banani baye bamikonga yango baye baoboyala kisitoche wana baolinga baotya sikoyo kimwana ville ere oyo hmm. bandeko toza na filme na biso tozotala lelo tosisa eh? innocent ou coupable ti ba dimanche wana tokobanda mon frère na mon frère wana my brother papa ale aza oyo bamatisi matisi une semaine oyo bamatisi matisi ye na nani na miniature famille libota mpe bino ndenge bozala ba agitation lokola nani poutine alobaka chaque fois agitation ezalaka bien te il faut ozalaka pose bokomaki agite mama bbc papa ale eza ndenge nini e mama bbc papa ale eza ndenge nini e hey! siko filme yango na papa ale aza na kati tout ce que bazo informe bino mpona papa alain non faux et archi faux botala mpe age ya papa ti eloko wana oyo ebeti une semaine soki azalaki neti bakabasele ba babijou nde basi basali mpe sortie médiatique baye koloba baye koassure bato e papa alain ntango azobima te c'est-à-dire que non makelela wenze na mutu oyo akolinga kozala pembeni ya bellevie te bellevie aza wana te mpona kokangakanga bato eza up to you soki olingi okende okei baacteur bacomédien baza ebele boyebi bato combien balukaka kozala pembeni ya bellevie bato balingaka ata akende kaka koyeba akende kaka kojoue pa bellevie tapesa bino exemple maintes fois ya grace luzolo grace luzolo abandaka na sécurité kaka na majabu majabu oyo ya théâtre na, ya bellevue télévision nde place abanda nde place avola mbala moko donc na minute oyo ata balobi keno yo oyaka kaka keno obanda kosukola basani obandaka soki ozala kaka moto ya mosala bapesi yo role moko boye ya keno opangusaka ata motu makolo l'essentiel kaka bamono na bellevue télévision ere oyo ere oyo babaka basele wana babiju wana nde bake wana bandeko ata bino moko tosolola nanu pembe qu'est-ce que kabasele ou encore bijou ako ako akomema na bellevue télévision parce que bellevue télévision azo fonctionner na bato oyo nanu atali nanu talent na bango atali mayele ya mutu botala oyo abimisi epa linda est ce que biso nyonso toyebaki yango carrière ya mwana na ebandaki déjà kobeba ya kokende ya kozala sitoche ya kozala eh, kuluna na barole lakisa mwana kisongisongi na kati ya bafilme omona mpenza soki batie bango ye na, na mama loketo bajoue kisongisongi abandaki kointegre mwana na na makambo wana makasi me botala eloko mai oyo poutine aye kobeta yango aye kopesa ye aye kosukola ye hmm? Aimez partager la grande famille, bo aimer bo partager na tikali na nga na quelques minutes na nga. Leya, yango sila asala yo nini? Asala yo nini? Bozala ba camarades. Esimbi te. Mwana mwana bendani. Oui, esimbi te mwana mwana bendani, temps normal. Motema pasi na boyoki ya keno amemi Gatsby pembeni ya, ya Poutine eza nini? Hmm? Bon papa ba maman bo bo aimer vidéo bo partager s'il vous plaît. Bo banda ko aimer bo banda ko partager s'il vous plaît. Na ba commentaire ya bandeko pe bo aimer bo partager. Hmm? C'est grave hein? C'est grave. Yango moni tango nga nazo sala ba, ba émission na nga nazo beta sete na olinga juste ka na ramener bino. Ya oyo baoloba kaka Poutine abebisi théâtre. Oui, abebisi théâtre tondimi siko bopesa biso. Bolakisa biso abebisi théâtre ndenge nini? Ah, bino boyoki motema pasi ya kaka Lea ndenge amemi mwana oyo pembeni ya Poutine. Bino boyoki motema pasi. Eza kobebisa théâtre te. Mutshopi abimi, abimisi ata biloko oyo eza na kati ya motema na ye nyonso te. Alobi soki nalobi naya, matière ekosala ata 2 mois na réseaux sociaux. A flashe flashe mais ma, ba, masasi nde ebimi. Siko soki otali omona keno ba comédien boza bato te. Oyo nyonso Mutshopi azo endure bazonyokola oyo yango baolinga basilisa ye mpo na kaka amemi mai ya kidomestique na nsima ya, ya mai ya casquette ana abimisi ya kidomestique ya, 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 ya domestique akomi bakomi kobengabenga ye parce que azobeta yango bien akokende yango mpe bien nga mpo na nga kutu na kolinga atikala na yango ekomi kopesa bato motema pasi nga natunaka sikoyo mama bbc jour peut-être na obanda kozwa peut-être ba 10 k ba 15 k nde jour na omona komba na ngai to ndeni hmm? Le monde est méchant, hein? Franchement, le monde est méchant. Bosilama. Mpo na ngai, soki eza ya solo, eza lokuta, mabe eza wapi? Mabe eza wapi? Mpo Gatsby ezalaka suwe na ye. Linda Memema ezalaka suwe na ye. Tout le monde est famille libota. Tant tolobaka que non, tout le monde est famille libota, ezalaka po ani. Tant tolobaka que non, tout le monde est famille libota, ezalaka po ani. Mutu tout oyo azwaka temps na ye ya koya kolobela Bellevue na ndenge ya mabe. Bolanda source, bolanda origine, azala pembeni ya Poutine. C'est-à-dire que non, tout le monde est famille libota. Ye mama loketo. Chaîne na ye tokoloba que non eza koko ya ya, ya Bellevue télévision. Bana oyo babandaki kojouer epa epa mama loketo. Automatiquement tokoloba que non peut-être baza ba koko ya ya, ya nani ya Bellevue télévision. Soki baza ba koko ya Bellevue télévision tokoloba nini? Baza famille libota non? Oyo ye moko Linda aloba tout le monde est famille libota. Ndeko moko alobi nakosala ndenge nini mpo na kokoma famille libota. Ah, donc avant osala ndenge nini ya kokoma famille libota, oza déjà famille libota. Oza déjà famille libota. Oza déjà famille libota. Alors la grande famille nga nazomona eloko ya grave te. Oyo bakoya kopendre peut-être Léa. Oyo peut-être lelo tomona boye 2 jours, 3 jours oyo bamatise na miniature. Nga nakoloba ke eza manque à faire. Ou encore nakoloba kaka merci Seigneur parce que bobima de eloko oyo bobima mpona koya koloba ebamba bino na se ebimisa bino sikoyo ke non bolingaki avancement ou encore bolingaki réussite ya bana oyo te. Ba jouer na ba place ebele na ba chaîne ebele avant ba epa epa nani epa Belvite. Malgré bazaki déjà basi balongwe na SB ba jouer na ba chaîne ebele toyoka te son te. Bino boyoka son, nga nayoka son te. Nayoka son te. Na ndenge bamoni mpenza ke no ah, ya ofongola lisusu bango, akofongola lisusu bango eza na kati na bango. Hey, famille Libota, ma grande famille. Aussi, ce film, hein? Il y a innocent ou coupable. Donc, nde naza boye, naza impatiente. Ya koyeba pourquoi Poutine akotaki na se ya mesa. Naza vraiment impatiente nayeba pourquoi akotaki na se ya mesa. Ye atelemeli mobali na ye oyo eza papa Blaise ya koloba ke non akende ko dementir kuna. Akende ko dementir ya koloba ke non innocente wana ya ngani basi bakangi kuna Aziza. Ye moto abomaki mwana te. Innocente wana donc naoyeba te kaka mpo eza film eh? Normalement film etikaka bato kaka na suspense. Souci na ngai na ngai nayeba soki osila lelo toyeba sikoyo sort ya, divi, ya soki Davina na papa Turbo. Soki Davina aye koyeba ke non Vini moto abomelaki ye mwana, ye azalaki asi alobi ke non libala yango nini yango wana, donc abandaki deja komanke Turbo. Siko ntango akoyeba ke non eza, eza Vini moto abomi mwana, réaction na ye epa papa Turbo ekozala ndenge nini? Nayebi te bandeko soki bino mpe bozo se poser question oyo. Mama kulutu kuna Leya oyo aza mama bokilo ya Turbo aoloba nini? Autopie bosali, autopie bosali, autopie. Mama Marie Jeanne Bolole abandaki deja kokalme situation epa, epa Davina ya koyebisa ke non aza kaka mobali na yo, Nzambe akosunga yo, okobota mwana mosusu et voilà, zongisa motema, vanda, sokola mai, zonga, changer bilamba. Bandaki donc mama bokilo moko mpe ya bien apeliselaki ye moto te, abandaki nde kaka kokalme Davina azonga normal mpo mwana ne mpe azwa kimia. Sikoyo mama, mama Marie Jeanne Bolole akosala, akoloba nini? Ba réaction ya bato wana nyonso lorsque tokoyeba ke non c'est Vini qui a tué le, le petit, eza ndeni? Yango wana nazoyebisa bino bandeko, tosuka awa te, towelisa kaka na, na Bellevue Télévision, place oyo tokoki koyeba suite, tokoyeba sort, place oyo tokoki koyeba ba réaction ya bato wana nyonso lorsque tokoyeba ke non eza Vini. Alex oyo ye abandaki kokopere, ezalaka na bafamille eh? Ndeko na mwasi ozokopere na ye, voilà ka ndenge Vini abandaki kokopere na, na Alex. Bafamille ebele, bayaya ebele ya mibali bakoperaka na baleki na bango bongo ya basi, ta mosusu mpe yaya na ya mwasi. Réaction ya Alex ekozala nini lorsque akoapprendre ke no eza Vini moto abomaki mwana wana? Wana ye abimaki moto ya makasi kuna na 1m86 kuna azoprotege yaya na ye. Yango balobaka ke no babotaka mwana, babotaka motema te. Ce que Vini a fait, c'est la sorcellerie. Babotaka mwana, babotaka motema te. Libumu oyo eza magasin. Libumu oyo eza vraiment magasin. Yoka ndeko moko azotuna, alobi Linda a réellement fait les droits à l'université ou pas? C'est-à-dire que Linda mwana oyo, elle avait tapé Linda, ah, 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 elle a tapé fort. Ndeko mwasi alobi Linda a réellement fait les droits à l'université ou pas? Wow, toyebi te eh? Wana eyebi ma sûrement asalaki na non, nakoki oloba te ke non asalaki yango. Bango basalaki, basalaki na bango baina te, basalaki banani ba art na bango kuna te, eza ba coaching kaka ya Poutine te. Il reste à savoir, hein? Il reste vraiment à savoir. Eza kaka ba coaching ya Poutine te. Taka mwana oyo Tegra ndenge ajouaka, Tegra ndenge ajouaka, eh? Mwana na mpenza aza grave, hein? Mais na ye moko alobaka ke ezalaka ye te, ezalaka Poutine. C'est-à-dire amonaka Poutine ntango akochaka ye. Sikoyo ye ntango akomi sikoyo sur scène, amoni Poutine nde sikoyo asali nini, azojoue, et voilà. Je ne pense pas que non Linda asalaki droit, hein? Je ne pense pas. Je ne pense pas. Oyo asalaki ba art dramatique kuna te. Bref, c'est au moins ça. Linda vraiment eza eloko moko oyo mpe ye moko ayebaki te. Peut-être ata soki bakoyamba ye, akoki oloba yango. C'est Bellevie qui a fait que no abimisa nge eloko wana mpo na biso toyebi yango, parce que toyebi façon mama ya biso afonctionnaka. Alors la grande famille, je vous aime bien. Tozala ebele wana lisusu na pokwa lelo mpona suite et fin ya film na biso. Bisous là-bas. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka pona biso na bana na biso.